Mbote na bino balandi ya Grâce Maison. Nzamba pambola bino na mbina bino bonsoir. Ezali nga wa bino Mama Charlotte na sepeli lelo ko sala émission ya liboso na ezali émission ya liboso na Grâce Maison. Na Grâce Maison tolobaki tolobela makambo ebele. Na Grâce Maison tolobela kobungisa bandaku. Na Grâce Maison tokolobela ezali ba conseil na bana na biso ndenge nini kozala na kimia na libala na yo ndenge na bana kolobala ba émission na ngai na bana pita ba annonce ezali na bato ebele baboma mabala na bango na ba erreur biso siko toyeba erreur wana oyo alobi après avoir koboma libala alobi ezalaki erreur toza na posa erreur wana toza na posa ya conseil wana yango wana ezali but ya Grâce Maison. Na Grâce Maison tokolobela ezali éducation ya bana na biso. Na Grâce Maison tokolobela makambo ebele makambo tolekaka na vie yango tokolobela yango na Grâce Maison. Na lobi na bino bonsoir to pe bonjour, ça dépend ya mboka nini yo kolanda Mama Charlotte. Vraiment na lobaki na biso lelo na opesa oyo ezali témoignage na ngai. Témoignage ya Mama Charlotte. Pour na Mama Charlotte na ba facette na ye nyonso tu. Pour na Mama Charlotte ko nettoyer ndako, pour na Mama Charlotte ko kende kosala fitness, pour na Mama Charlotte na en tout cas, la facette n'est pas surtout. Dans le bas, ce pour toi est pas naïf. Sur dans le témoignage, moko quelconque, au monde qu'il faut partager en una communauté. Vraiment, Grâce Maison Zaliwana pour na koyamba yo. Bon, moi encore facette à Maman Charlotte, c'était bon, moi peut pas facette à Maman Moussou, super bah tu peux Moussou éveillé. Vraiment, le long on se là qui n'a partagé, le long on se peut n'a partagé na bilo dans le bas qui première émission na ngai kozala na kolobela na wezali témoignage ya témoignage na ngai disons. Témoignage nanga na olobela mingi na we etali makambo nini nzamba sala na vie na ngai yango na sepeli mokona lelo na partager yango na balandi nyonso tu ya Grâce Maison to na bandeko nyonso kodwa libaku ya kolanda video oyo naza na kondimake video oyo ekoede mutu moko ekosunga mutu moko ekofortifier mutu moko komo nanga Mama Charlotte naza mariée mère de 4 enfants. Na salaka ba émission na YouTube toujours na etali kolamba comme chaîne na ngai ezali Grâce Cuisine kuna ozomona ba recette ebele na ba conseil leo na sepeli ko partager témoignage oyo elongo na balandi nyonso na mutu nyonso akozwa libaku ya kokutana na video oyo vraiment soki ozwi occasion ya kolanda video oyo na kosenga na eloko moko oyo bana ko partager po kosunga mutu moko. Mama Charlotte abotami na papa na mama kombo na nga Mama Charlotte na kombo na ngai no de famille ezali mais na porta déjà kombo ya mobali na nga ça fait presque 27 ans au nazali marié nazala mobali na nga to balani ba jeune to zaki vraiment ba jeune donc na balaki na moins de 25 ans donc moins de 25 ans ça veut dire les entre 20 et 24 ans et on te dit na c'est à 25 ans vraiment na bandi ko sambela nazana âge ya 17 ans na bandi ko ken église. Vraiment, na bane wana ezalaki compliqué comme on a jeune fille ya adolescente qui est sambela. Donc mais na éviter nzambe na kiyeka na plan nzambe na bandi ko sambela nzambe. Vraiment vie na nga ya ko sambela nzambe na sepela ki nango mingi vraiment mingi. Ne na lobi na mane ko sambela nzambe na âge ya 17 ans ti lelo na sambela nzambe. Donc Mama Charlotte ali né de nouveau nazali chrétienne nazali mwana nzambe na tiaka misala maluba na nzambe na musala na bomwe na nga tozo mekola tous les jours ko kolanda nzela nzambe parce que moto asa komi azate mais jour après jour to sala effort ya kolongola mwa ba salité po ete to tambola sembo liboso na nzambe na fali mariage na 1994 Nabi nazaki na moins de 20 ans, na 1994. Nazaki na moins de 25 ans, pardon. Nazaki na 1994. Donc, on a une église, na Sambeli Nzambe. Pour tout le monde, Italie, pour le monde, église, pasteur et tout. Vraiment parce que na bani ko Sambeli Nzambe, na ki bo sérieux, na tia ki bo sérieux dès le début il y a conversion na ngai. Ti lelo na ndakandela nzambe et puis ngana nzambe za histoire munene nzamba selanga makambo ebele na salima donc lelo opesa idoptara histoire na pesa na koti na repesa peut-être na repesa kapete détail ni mobali na te na koloba biloko na koloba wana te na zaka kana o nzamba salinga mais na kata mariage
Donc maman Charlotte à Bali na 94. Donc nous avons jeune vraiment jeune na Bali. Nous avons grâce aux Zambé à Salakinga. Puis na pisa merci pour depuis na Bali de la Bali mobile na ngabo mwana so na ko loba. Ti lelo toza na foyer na biso na bana o Nzamba pesi biso na mawana ye. En tout cas, tant on a Bali, bande konanga bolanda scout ka témoignage bandi na Bali na mois de mai, na 94 mois de mai. En tout cas, je crois 1 mois ou 2 mois après déjà, na bani koyo kanzo tonanga malamute. Ah, elo on est boy. Ah, il faut attention malaria. Ah, il faut attention tout le ko ka des ana ki chasa ba typhoïde bani. En tout cas, nous tungisa qui vraiment nazo kokako, naza fatigué, nazo kokako liate et tout et tout. On va bien tout ça là, examen et pas médecin. Donc pas munganga, tu peux médecin, basalinga y tester, bien, basa sa grossesse. Basalinga test la grossesse, basalinga y test la malaria, basalinga typhoïde, et bimi qui est la typhoïde, na malaria, mais test la grossesse et bimi négatif. Ah donc ça malaria, moto eza ko tungisa ngai. Bande konanga bolanda témoignage na bokebi soit vraiment temps na ba kobelinga je crois daki chloramphenicol qui antibiotique moi makasi qui pembe boya qui vraiment makasi ba komelinga chloramphenicol ba komelinga malaritable je crois ba qu'est-ce que makasi pour la malaria pour la typhoïde ba pesinga ba kisi wana chloramphenicol fada ba na omela 6 to 6 je crois par jour 2 bande konangai soki na meli chloramphenicol soki na meli malaritable wana yaki dose unique yaki 3 comprimés faut que mbala moko bolim sipo bane de ki tellement belé sur na to beta il faut mélanger je crois yaki tablette ba comprimé 3 il faut mélanger surtout mbala moko et puis zala ki na chloramphenicol yaki vraiment makasi pour na typhoïde bane ko balinga mi soki na meli ba kisi wana na ko tota ko tombola lipokote. Soki na meli bakesi wana bandeko na ngai na kokoka kutu kotelema te. Pongolo konini boye babi naza na malaria kolela mela kisi bikisanga mais ezosalanga susu ba malaise ezosalanga vraiment donc peut-être ezali kaka ba effet ya kisi mutu ezosala bongo na omela e osala ke toki pa ya pasteur na biso. Maman wana azali mama na ngai mama pasteur d'ailleurs bato baboka mabanga mingi pa mama pasteur oui mama pasteur azali mama ya bana ebele toki kotala mama pasteur na biso tokutaki alaki na petite sœur na ye peut-être natali nga mais mama Charlotte on dit oza na zemi nga bite na nga na zemi te oza sûr nataki bolaki nalaki mokie vraiment nalataki jupe le mois veste afsinga oza sûr nga bitete maman nata na zemi te ponga munganga afsinga ke na zemi te ndeni ya obanga nata na zemi bane ko balingami on s'est passé dans lobi no pe ma bien te nga bien na kina malaria na ko expliquer de la bela ki et tout afsinga bitete tout ça la boye donc on t'a dit ba test la grossesse balobi eza oza na zemi te za problème te ngana o préférer oya wa jour boye ngana auto kende pour la ki mwana muke ngana yo to kende pas médecin pas gynécologue na comme ça batala pe pour tout la sûr que ningo to bana ke za ma bon abisamba mama bande ko ngana ye pe mpo to kana mama pasteur to ke pa munganga to komi pa munganga na ye basalinga to na expliquer pe munganga ne ya ndaki klo ba pesa ki nangi na batlaki test ba bina na malaria na na typhoïde na na boye munganga docteur alobi nanga bibi eza problème te mais na osaloka kana no ekokafi lo kwa liboso bande ko nanga tant docteur azui machine na ye to préparer na ekokafi atinga na libumu oyinde mutema mwana ebeta pum asanga madame vous êtes enceinte kaka sikoyo arrêtez bakisi nyonso zomela bande ko nanga na lenga sainte en bon mais nga na yebikila na zemi tabi oui oza na zemi okata bakisi wana na yebisi na nazoki pe pa na nga na sepeli na nga tokumisi nzambe tosepeli malaise bandeko na nga ya kosakana te bakisi wana pe na arrêté mbala moko komelango mais
malaise eleki nazoko kolia te nazaka ya kulala nayaki na suki tale belé na mutu bandeko na nga suki nyonso na likosi ekei mpo nalalaka kaka na kosa eloko te zemi na ngai epusani na bamalaise na nga wana zemi na ngai ekomi na 9 mois nafandi bongusu na wafe na nini koyoka mutu pasi bwendelemi naye kokende na voisine na ngai mama moko toyebanaki na mama mo malamu mingi ayebisinga ntango sikoyo bisali ke ntango naosoko mutu pasi wana ye azalaki na biso ensemble mokolo wana abi te toke pame toke na hôpital parce que mutu pasi mina zemi eza malamu te toyoke na mama wana na hôpital mosongo na Kinshasa kaka bayambi mpe biso batalinga babie tension eza ya komata tension eza ya komata so ndenge ntaka na bino azalaki na moins de 25 ans tension eza ya komata nde babi tension eza ya komata makasi mpenga bakisi etu bazongisinga na ndako bandomela bakisi wana repos etu toleki mwa mikolo mwa quelques semaines avant nakoma vraiment à terme bandeko na ngai nalali boye na ntongo na lamuki mobali na ngai bazalaki te bazalaki na retraite bakendaki koprier donc bakendaki vendredi fe bazonga dimanche aye na ntongo akutinga na mbeto nano bongami te mpo tokende culte kala te tokende église kala te ngapi nayebi te so nakoka kokende église nazokoka te nazoka libumu esala nga mpasi na botano na vie na nga te nazwa zemi te nayebi te so contation ezaka nde nayebi na nga te toyebi kaka oza mwana moke oui mama azalaki epa na ye ngai na te epa na ngai naza mwasi ya libala do mama kono kosurveille ngai te etu mbali na ngai bien oloka bien ta tokende alors faut kende hôpital le même maman na meme ngai na hôpital mbala oyo mutu osala nga mpasi tobengi lisusu ye mutu akompagne nga na hôpital bandeko na ngai bolanda siko témoignage ya mama Charlotte malamu na niveau nesika na komi tokei na mama wana na hôpital tokomi na ye na hôpital toke poti mekuma déjà à terme donc peut-être eza alinga bota yango wana libumu petite contraction tozosala toke na mama wana tokoti na ye na sala accouchement mpo asala nga contrôle etu kanda ezalaka femme stage wana ntango atali nga bana moko aza yango moto aza na étonnement boye nga mpe nayebi na nga te namoni kaka abimi libanda akebenga mama toyaki na ye wana bakoti na kati ya sale d'accouchement ayesi mama na bango basololi ayebisinga alobi madame na ngai nayebisa yo kaka ke mwana oyo oza na ye na libumu asu na bomoi te na comprendre te ngabi madame nazo comprendre eza nini abi oui mwana oyo aza na libumu na yo opère de ye aza so envie te eloko tokosala sikoyo ezali fo koévacue mwana bandeko na ngai na banda kolenga depuis na suki ntina makolo nazo comprendre eza nabi oui fo tosala yango vraiment sikoyo mobali na nga aza na ndako mobali na nga aza atikalaki na ndako oui parce que ayebe kaka eza tokokende ntango mosusu soki peut-être eza accouchement to ezalaki douleur ezalaki makasi abi bino bokenga nazolanda bino mais ezalaki douleur ya kobota te ezalaki azoka libumu esala neti mwa kaka boye mpo ezalaki date ya accouchement ezalaki nanu ekokaki te donc ye atikala ye na ndako ngai nayaki na mama wana mosusu bandeko na ngai na banda kotremble lokwa feuille lokwa likasa mwana aza susu te watalaka fombaka ta na libumu bamama na ngai bagrossesse nango toyaka mabu minene na se calme na prier mama wana azongi noki aki kosamba baka na lepoke batelefone meme ezalaki te ndenge ekomi lelo mobali na ngai korejoindre biso bandeko na ngai nao nabota te na vie na ngai mbala liboso expérience moko ya matata traumatisant basomi bakisi oyo basengaki tutu bamai banini batienga mai mpo badéclenche contraction mpo babimisa fœtus nzambe asungi mwana abimi tension ezomatanga bandeko ti 18 19 ezalaki vraiment catastrophe bafamille baye bamama batutu kota belle famille na ngai ezalaki vraiment nouvelle moko très triste bajeune marié bokufeli mwana bika ndenge ezalaka te omoni ntango mosusu ezalaka bongo kobota liboso etu mais ezalaki
ça dans tout comprendre te comme ndenge nini banda ki wap nazo ebate. Ah peut-être te bapsenga ba chloramphénicol wana te, ah peut-être que za ki boité mais ba bika que la tension muto za ki vraiment trop élevée en wana et provoquer fausse couche wana. On a fait l'hôpital quelques jours après, tant ce temps où ebikiti, on a eu toujours une andako, ils avaient qui facilité. On a quand aussi une bilamba bébé, on a balette na yo, puis on bota, donc t'as la cabo, bon, on peut imaginer, mutozo c'est la bébé, et puis comme que bébé on va faire sur na bon moité, ils avaient qui vraiment facile à tambukete. Mais na ki muto na yebi nzambe, na batoli abatu, ba encouragement abatu, nzamba pesa e makasi. Bande kolanga na fani nesiko yo pona kokumisa kombo na Yesu Masiya. Vraiment nalingi témoignage oyo esimba motema ya mutu moko. Nalingi témoignage oyo etoucher mutu moko. Nalingi témoignage oyo et fortifier mutu moko a kolanda yango. Vraiment bo partager. Bande konanga na fandi na bimi na hôpital. Boyebi kanenge zalaka ata aussi mwana te mais makile sopani tout et tout bassin moi ce qui moi na kanza mnenga sala ngobongo c'est ça lokola table sala cuisine na bébé so na kokoloba donc déjà ma belle bana ko bonga ma peau mais mwana bobi kanenge zalaka ma belle vimbi tout ezaki vraiment triste mais avec le temps na remonté moi muke pente na ba conseil ba tout ba soutien mobile na ngezaki makasi na remonté pente. Na fandi, on est allé depuis jusqu'au 95. Après quelques mois, on a juste posé mon sous. Na fandi, j'ai mes bandits dans mon pays bien et tout. Tant qu'on va 4 mois et demi, on a même réaction. On a tout passé, moi bien té, moi boye. Après na kei et pas il y a na soeur na dans la Belgique maman Gabi na pesio ba besoin belle ma soeur chérie a singa bi a te pour aller te que n'est pas il y a médecin moko médecin ngwa ba médecin renommé à air ya Caleb avec na hôpital na kanda avec médecin Galema ba mingi boyebi sur na bi kanda ba yebi avec médecin Galema ça qui privé na air moment na qui médecin toi na hôpital ya munene ya l'état ala pina privé na est-ce que privé na kina kanda médecin mo mayeba na ki mingi donc pour que ne kuna consultation ya ki vraiment ya ki $10 ou $15 na bisoté bambule de kebele mais quand même cher pour no ke kuna a bisi mbala ngabite to ke ne ka pas médecin on a alandela to ke pas médecin on na kanda avec dans la privé na pourquoi na kanda to ke kuna bande ko ngai na expliquer pe situation na nga tout andola ndelangai bande ko ngai to komi 5 mois tension bandika komata 5 mois et demi tension boyi donc repos na paiement na tembe mais tension ezakaka bande ko ngai et umela kité même histoire de kana ki na première grossesse c'est comme 5 mois et demi na perte de sous bébé et pas médecin wana ona kendaki bande ko ngai ezalaki na una lokwa ndoto nazo mona lokwa filme Seigneur ezani ni kasi nzambe na ngai nzambe alola lisusu bande ko na obeta témoignage peut-être de 30 minutes 40 minutes na ce témoignage mais tant on a ko vivre ba moment wana na mona ngi na lali pongi nazo lota ce qu'on doit tango silate bande ko nanga 5 mois et demi na perte de lisusu bébé deuxième grossesse na lobi te na bani ko se poser pas question est-ce que ngam naza na erreur est-ce que nzambe nga nazo belela ayokaka ngai to ayokaka ngate bande ko ngai ezalaki facilité na sepeli na partager témoignage na mutu moko tant surtout les kana ba moment difficile peut-être yo ta oboti na facilité mais peut-être dans maladie mo songolo oyo et bloqué bon moyen yo peut-être likambo moko boye oyo ozomona ke mutu ko edenga na eloko azate mais na oyebisa we eloko moko Yesu Masiya aza na bon moyen
Aza nzambo asala la différence. Aza le Dieu qui appelle en existence les choses qui n'existaient pas. Nalingi na yebisa yo ke buka mabolongo na yo. Tisse relation na yo na nzambe. Luka nzambe na profondeur. Nzambe wana kolongola yo soni. Nzambe wana kolongola yo pinzoli na miso. Nzambe wana ko consoler motema na yo bandeko na ngai. Nalingi témoignage oyo e consoler vie ya mutu moko. Nalingi témoignage oyo e simba vie ya mutu moko. Bandeko na ngai nasali deuxième fausse couche. Ezalaki trop fort, ezalaki très fort. Comme moi, le monsieur de Kalaki, famille bazalaki toujours pembe na ngai, maman na ngai zalaki wana, ya grande sœur na ngai, bandeko na ngai. En tout cas, batu nyusu basoutenaki ngai, na bazalaki na libanda ya Congo, ko benga ngai, ko fortifier ngai. Ya ko zonga na ndako. Mais singa lobi, en tout cas madame, je suis désolée. Soit quand on bandit grossesse, sous quand on a début, en tout cas il faut déjà oya ba consultation pour tout là na to ba sur les années. Ba falinga ba examen. Soit na zemité na la tension té, na normal. Kaka soit na bandit zemi tension mati. Na omela ki souté bande ko ngai, o moni tango muto osala fausse couche, ozaka na posa, ozaka donc na yebi na ko expliquer ngote. Ozaka na posa o tourner page noki. Ah, na essayé, peut-être ça va cette fois-ci et au Simba. Bandeko na ngai. Na dai pe matrice moto. Na yo la troisième grossesse. En tout cas, médecin to bandeko landela, to bandeko landela na médecin, et bien que les deux fois par semaine, je crois, pas médecin, ba meki tension, ba contrôler tout ba dans ngabi to sala, to kokende. Malgré qu'à l'époque, ils avaient entre $10 to 15 $, vous avez quand même ébélé, hein? Bah, dans la vie, tout kende. Mande konangai, tokei, zemekei, les 5 mois, Dieu merci. Zemekei, tokei. Mande konangai. Tant vous avez commis 7 mois, maintenant, sa tension est mati de sous. Bandeko, zema 7 mois. Même histoire. La perte de son bébé pour la 3e fois. Bandeko. Malobezangi. Bandeko. Na tienzambe na kiti afanda na to solo la Seigneur. Nga na yebi yo na ki na 17 ans avalola. Na itiki na landi gauche te na landi droite te Seigneur Jésus-Christ. Na kabelo bomoi na ngai nzambe eza eloko nini. Mama na nga bati tala ka mama mobali si mwana bandeko na ngane na bina okota mana histoire te ya mobali ya boya boy. Mobali na ngane na loba na miso moko eleka a honora ngai. Mobali na ngai a respecta nga na bo fiançailles. Mobali na nga abala nga na famille apesa dot amemanga na mairie. Mobali na nga amemanga na église. Dans la moins de 25 ans, na sala betape ni surtout na ndenge fo muto abala na bala bongo bandeko na ngai. Na sala songa ba mama na ngai ba noko na ngai. Bandeko zaki facilité. Belle famille ta balingi yo. Mais biloko bongo bikani za ba biso ba africain komi kuna ba bwaki libanga koto ba zongisi libanga koto ba sali boy ezalaki facilité bandeko na ngai. Maman na nga lela mama ngazaki mwasa matata le biso kinga na yebaki muto akosala mwana nga makambo boye ngana kosala boye ngana kozongisa ezalaki facilité bandeko na ngai. Mais na yebaki na fin fois motema na nga rebeke nzambo ngala bandi kosambela na zana nu adolescente nzambe wana akosala mokolo moko. Malgré naza mutu naza na mutema moko ki mutema tutami moko ki mutema obaye makambo nyonso tu. Mais na kofungola parenthèse moko ya muki bandeko na ngai eloko sala ke to tenir ferme na couple na biso ezalaki bolingo na ba moment pareil no mo boye ndenge ezalaka to na mobali oyo boza soudé boza unité boza na bolingo te ekomaka soit mobali ke kotalisa na libanda soit ekomi mati soit ekomi ba guerre na ndako. Mais loko moko oyo mungu na koyaki kobotola biso yango te ezalaki unité. Tozalaki na mobali na nga soudé uni. Mobali na nga soutenanga ya kosakana te bandeko na ngai. Tofandi
tant on a longwe na bimi hôpital maman na so abina kenanu bandal pour nga naza mwana bandal maman na biso alobite na kenanu bandal nga mwana bandal mobali na nga mwana kitambo na kenanu le temps na pema parce que na temps mukie naza mwana mukie bakame komelinge leki tellement kilo nazongi pa na biso en tout cas mobali na nga azalaki presque tous les jours tozalaki na ye wana parce que comme ndako ezalaki monene mobali na nga mpe ntanso mpe kofanda na ye mpe wana epa na biso soko aye kotala nga tofandi omona azongi na ndako na biso kaka bongo bandeko na ngai ezalaki temps mpo na ngai na mitala eske likambo eza epa na ngai eske likambo oyo ezali epai ya bato bakestion olingo olinga te okosepose kaka bakestion ebele mais nayebaki ke ezala na nord ezala na sud ezala na est ezala na ouest nayebaki eloko moko ke nzambe oyo nga nazali kosambela aza capable ya kosalela nga bikamwa malgré doute ekotaki nga na motema malgré désespoir efandaki na motema na ngai me nayebaki ke lokola naza na bomoi tôt ou tard nzambe wana kolongolanga mai na miso nzambe wana kolongolanga soni bandeko na ngai nasali 3 fois fausse couche ya 9 mois nzemi ya 9 mois nzemi ya 5 mois et demi nzemi ya 7 mois bandeko na ngai nalela nayoka motema pasi nakoloba eloko moko moni nzemi moni kobota mwana yo obozwi ngolo ya kobota sans problème ozwi nzemi na ntongo oboti lobi kuna ozwi oboti mama akumisa nzambe omoni nzemi eza eloko moko eza mystère kopesa vie komema être humain na kati na yo pendant 9 mois mwana na kati ya talaka te lobumu ezali na otala yango boye eza moke mais mwana aza na kati azolia azosakana azolala toza mwasi ata spécial so na kokoloba sikoyo nzambe ye mutu atiaka vi wana na kati ya mutu ndeko na nga soki nzambe apesi yo te apesi yo kobota te ata oluki yango aza le seul akodeside même batia yo mwana ya kotia même si basala yo insémination nde tolobaka soki nzambe abite ke mwana na kovivre akovivre te ndeko na nga moto akoso te poza bato mosusu bana mbongo basali tout basali ba insémination bazongeli boye bebe wana mona bakotia ye quelque temps après akufi na ye bimi nayebaki ke sele moto aza capable soko osombi Mercedes soko osombi Hyundai soko osombi soki Renault soki ekufi okenda ngo na garage ya Renault tant bango bakotisa ngo na système bakomprendre mbala moko eza eloko boye mpo bango bato bakrea Peugeot bango bakrea Renault bango bato bakrea Mercedes ndenge moko toza na nzambe moto akreaki biso nzambe moto ayebi chaque eloko ne bible elobi nombre asuki eza na mutu na yo na ngai yo oyebi yango te nga mpe nayebi yango te tozotandola chaque jour oyo ezokweyekwe nango oyo koboteboti nango toyebi kutu tozopa contrôle nango te mais nzambe ayebi nombre ya suki eza na mutu na yo ndeko mama ndeko papa kolanda témoignage oyo nzambe ayebaki nga médecin alobi eza attention nazonga na osima moke ntango naye kosala 3e fausse couche médecin wana oyo nabaka ata renommé ayebisi nga alobi il faut nasala no baexamen batala test basala nga batala barein soki ezalaka bien batala oyo soki ezalaka bien batima ya cœur et tout batala biloko tout peut-être kozala ngo tozoprovoke batension wana to bafausse couche wana bandeko na nga nasali bateste wana nyonso naza na nga bien naza na problème te wana nasali 3e fausse couche sikoyo lokola médecin wana ayebisanga eloko moko bato nabima na hôpital abi madame vraiment na mosala na nga oyo nasalaka oza 2e cas ya modèle ekomeli ngai akida médecin mo déjà awumeli na mosala na ye mais na ye lokola mwasi mibale ya baka difficile oyo azwi na mosala nasala soki kaka yaka na kishasa kala obotaka toki pa médecin te okobota mais ayebisi nga alobi eza 2e fois kaya boyekomela nga ngamu nayebi maloba nzambe na milobeli eloko monesi mobali na nga na bipapa namoni oyo bible elobi esika mayela moto esuki nde esika ya nzambe ebandi lokola médecin oyo aza renommé ayebi mosala basi baboti na nzela na ye
lokola lobi ke eza kwa ka mibale donc alemba na kawana donc nakutana ko loba bongo siko to tikela nzamba sala esika mayela mutu esuki nde esika nzambe bandi nzambe alinga ye nanu na échoué na ba médecin ba spécialité bana to échoué nanu siko to tikela nzambe ina kota siko na scène na vie na ngai bandeko na ngai nazwa ta ya kobonde tozwa ta ya kobondela bandeko na ngai toluka nzambe na profondeur toluka wana tokosambela na biso bandeko na ngai mais il fallait que ma tokota na mozindo ya koleka naye kozonga na ndako mbali na ngai bon ça suffit quelques familles tosangani bape biso baconcert bozala bino bajeune bokobota na bino eza makambo ekomaka baboti balobaka nazongi na ndako na ngai ya libala na mobali na ngai kaka nde nalobi na bino eloko mongo na koyeba biso te ezalaki ka bomoko bolingo donc baporte to ezalaki barricade ezalaki bloqué na vie na biso na mobali na ngai na couple na biso donc moya mongo na kota ya kobebisa eza te mpona baka pareil soki kaka mongo na koti songisongi ekoti monimo esili libala ekufi me na kala na biso tozalaki ini soudé mongo na leka wa te tozobondelaka nzambe bandeko na ngai naloba eloko mona bomoi ya moto soki nzambe akoti likambo na yo sepela ntango médecin alobi na ngai suki bafamille bapesi biso kaka conseil mais ava bapesa conseil wana moko bendana mpe ezalaki de gauche à droite mais comme mobali na ngai azalaki na bolingo epa na ngai ye aza kuna tabi mwasi na ngai tokozonga epa na biso totalela nzambe oyo akreaki biso ye moko abenga kosala likambo oyo bandeko na ngai nazongi na libala na ngai na motema ya kotutama nakomaki olingi traumatisé so na mpe moto nazembi boye na mwana azobanga nazongi na ndako na ngai nabandi kobondela nzambe natali vi na ngai soki ya kosenga pardon nzambe maki na baye naza na ngai chrétienne nasambelaka na ngai nayebi nzambe me nazongi lisusu na mozindo kokontrole chaque eloko porte efungwamaki wapi fenêtre efungwamaki wapi rideau etengamaki wapi na vi na ngai mpona bongisa po bandeko na ngai wana ezali vi na ngai nde nayebisi bino siko bato ya libanda baregard ya bato bamonaki onaka bakata na zemi bamono be osobota lisusu oyebi ntango bala motu lisusu eyako bozotyanga mbeli na motema me nabayaki eloko monga bi nzambe oyo eza lokola défaite na vie na ngai me kaka esika oyo ngai nazwi badéfaite oyo kaka esika oyo nde komoni kokumisama bandeko na ngai nafandi nabandi kobondela napema nanu pas de grossesse napema nzoto mpe récupéré taka na moins de 2 ans naza presque na 3 grossesses donc napema natikela nanu contrôle nzambe asala soki eza na eloko mona nzoto na ngai oyo eza na problème oyo bamingaka bamonaki te nzambe akelaki ngai nde nabipeseli exemple ke soki oza na voiture ya mercedes soki mercedes na yo ezwi en panne kende oka na garage ya mercedes ntango bakosoka na système omona mbala mo bakodetecte mpasi ndi maladi ezali eza nde piasi boye batieli motuka ebongi otambola oke na motuka na yo ndenge moko mpe na nzambe soki na nzoto na ngai eloko moko ebebaki oyo bamingaka bazomona te me nzambe oyo okelaki nga seigneur na mizongisi epai na yo yesu masiya yo détecte eloko wana papa change nga pièce wana ekufi pesa nga pièce ya sika mpo bomoi na ngai etambola ndenge esengeli bandeko na ngai basala nzambe ya lokuta bazali totuna nikola suko bazali ebele me basali ya solo bazali po nga nakutana basali ya solo bobondeli nzambe alobeli nga na minoko na bango epuis kaka ndenge nzambe alobelaki ngai ndenge pe esalama na vi na nga kolongola te kobakisa te kotia tembe na nzambe te ndeko mama kotia tembe te aza nzambe le créateur du ciel et de la terre le Dieu puissant aza puissant bandeko na nga muta kosote eloko ni nzambe akolembana nango malade na yo nzambe akolembana nango eloko ni eza na bomo eza kotungisa oyo eza kolongola kimia oyo yesu masiya akolembana nango eza te aza nzambe bandeko na ngai nafandi nabandi kobondela tozongi na ndako na biso vie na biso econtinue bandeko na ngai naye kozwa 4e grossesse donc mama Charlotte na vie naye amema zemi 7 fois
Dans une 4e grossesse. Na lundi, ndenge basala nzambe balobaki nanga. Na fandi na ndako na ngai, na ki église, na ki hôpital. Dès na ki ko possibilité ko hôpital, na fandi ba na ndako. Na bi na hôpital na 1 mois grossesse te ni pe 2 mois te na l'examen vraiment. Si to ke ba 5 mois, dès na ki consultation ya liboso. Ba de konanga minga batali mwana za bien, biloko to eza bien tout et tout. Na fandi. Na komi 7 mois. Na ke consultation. Munganga docteur amoninga boye. Oh, mamuka zuelinga ye autorité. Madame, il faut que vous allez l'indépendance, il faut que vous allez déjà hospitalisé, yo ibo fatala. Oh, na comprendre mais tu as yelinga matata bwendeni. Entre-temps, parmi les messages dans ma lobaki nangai, message moko zaki na katike, eloko meko bank sangé ko ya, mais bank sangate. Bala moko to me tena zuelinga autorité, et ça linga ko akobanga. Oh. Yo za médecin, mais ayelinga na moi à tel dossier na ngata consulter ngai, madame, il faut aller hospitaliser. Ngabi na yebaki déjà parce que lobaki nanga, na obanga te. Même c'est un médecin. Na yaki mobali na ngai azana ndako na yeka consultation pour nazo ndako. Yo ebisenga na tikala awa. Et puis nazana drap ka hôpital Afrique faut dans drap na yo me mabilo no mike. Na senga bité permettre nga nazo ndako et puis na ya lisusu ningo bina za hospitaliser lelo na ya. Otoko zonga te c'est impossible, il faut tikala. Bala moko babingi chef of pavillon wani fenga na code na ba pisanga chambre, chef of pavillon wana azunga toke na ya pisanga chambre. Ngabi papa. Na ye a mobile na ngoto, a ba téléphone ezalaki te. Moi, tout ça, 98, pardon, 98. Téléphone, et puis mobile, n'a pas habité que na oula la a. Faut na zonga ndako pour na viser mobile n'a que non, nga baka pour na ki consultation. Oh, faut ça la décharge pour ceux qui ont besoin d'en dire ngabi. Oh, na yaki ya wanga moko, na yaki na problème te. Santé les autres, santé le côté na consultation to mama ke na ka kilo, to na 6 kilo. Secondaire, ce comme les bon salanga il va pression boy. Gabi na ko banga donc nto mo gabi ko banga te pour parce que sanga kelo ko banga na banga te na ko banga te na signer décharge bande ko nanga pona zonga na ndako na ki ko moi dra moi liputa puis kana ba pyjama na zo en hôpital na zongi ndako na ko temba na ngana ba paya na ko tanga pe bien boni ba paya ba ke na bango pe bisi mbala na pa ni za boy ba tini fona de l'hospitaliser on est dans mo bloc mike et puis na zongo hôpital. Abisanga to bondela to bondeli nzama ensemble na sali mo saki na ngamuke to hôpital wana zemezali 7 mois na eba ke loko mo ke hôpital nga na okota cette fois-ci na repère de l'autre côté pour nzambe alobaki na minoko ya basali na ye nga cette fois-ci eza victoire nzambe alobaki na minoko ya basali na ye kombo ya bébé na ngai kombo mwana na ngai liboso ebima avant kutu nazwa zemi kombo mwana ngai donc nzambe o azali capable ya kopesa kombo wana na prière aza le même Dieu oyo mwana ne faut na bon mais pourquoi il faut me rapporter kombo wana maloba nzambe on la kangaki yango wana na ebeke même si na kotu hôpital oyo cette fois-ci na kobima maboko pamba te na kobima na bébé na ngai. Pour nzambe alobaki na ngai cette fois-ci eza elonga bandeko nanga na kotu hôpital. Bon ce qu'on a place na ngai déjà so père de 3 bébés alaka bongo kotu hôpital après quelques jours ba que no bébé on kuta kufi faut ba évacuer bébé. Na zalaki na bi ngai na ebi ke hôpital na koti na kobima maboko pamba te na kobima na bébé na ngai bandeko na kota hôpital. Mobali nanga tika ndako to mola na mobali nanga na beto moko na hôpital. Kobondela donc cette fois-ci dit avec son côté la ngambu nini cette fois-ci a woza na place te badeko na ngai na fandi 1 mois na hôpital 1 mois na bit na hôpital tension ezomata ngana binga na zakuna te nzamba lobaki na nga komba bébé wana ezali nzamba lobaki ngana zakuna te tension mata tina desa etali ngai te badeko ko mutali boma ngana ebike Dieu m'avait dit na telemi kaka na Dieu m'avait dit na minoko ya basali na ye ya on a lobi il y a de vrais hommes de Dieu bazana bango ba fope bazali bande ko na beta 1 mois na hôpital 1 mois
na emo wana tension matai esala boy ngana za kuna te ngana otala ko tension te nalalaka kaka bakisi kaka na tranquilliser nalala kaka po tension kita ntango olala bo mabola mokabe tension taka likolo ngabi ngana za kuna te nga mwana na nga nde mtongo na ozombe na maboko ntango ozembe komi nasali presque nasala 9 mois quelques jours comme nasala 9 mois nafandi kama mosusu boye médecin wana on a bakangela yanga ta on a kene ko sa consultation médecin soyez oh mon tension ezokita te ndenge eza boye il faut kende na chambre mosusu po oza fete oza na kima te yango tension ezokita te bandeko na nga chambre médecin memi ngai nakekuta mwasi moko aza kuna presque na koma tala nzembi tension mpe ezomata ye lo balalisa ye ka pongi na biso mobali na ngai papa ngai nakotikala na chambre ndenge nini déjà moninga oza voisine na chambre ye wana kutala mukaka te batia ye wana po tension fo ekita ye tiko nga batianga na voisine okutalobaka te ngabi nga na kofanda na chambre te weka question ndenge ezalaka tonayi na 2 médecins na médecin mosusu ya mwana mwasi médecin atanga autaka na poto akoma médecin na idanga mingi bandeko na nga donc nzambe atiaki médecin wana na nzela nanga po ayidengaki ya mwana mwasi oyo mobali wana ayi afili bapapie nakeka na chambre wana kuna esika oyo mwasi wana azalaki na zema monene ye kuta alali kaka parce que tension ndeki me likolo mpo baprotéger bébé balalisi ka pongi mama wana médecin ya mwasi mosusu wana na solenga bi mais madame soki nakoti kuna na explique abi oui oza na raison okokufa na chambre mona mwasi oyo te fo tikoka na chambre esika ozalaki quelques jours après bandeko na ngai nanuka neti contraction neti moyen yoka ndenge esalaka na esi médecin eyotalanga na ntongo na yebisi na explique no toko ondire contraction abi c'est vrai ngabi oui ntango atali ngabi oui oza na raison mais ndenge beba linga bima bwala to profiter to provoquer abima bandeko na ngai na basali ngai kana etaka na Kinshasa basomi bapesi ordonnance mbala na kesoma bakisi to bayi nango besoin mpona koprovoquer accouchement lobi nango na ntongo baye kozwanga na bongami toke na salle d'accouchement batienga perfusion mpo baprovoquer bebe abima bandeko nazaleka loboko na libumu noka nde mwana azobeta bacoup de pied nde mwana azosaka na kati ya libumu bandeko na ngai travail ebandi kobota oyo ezali contraction eza nango normal eza ndenge mosusu mais bato babota na baprovocation to mpe contraction baprovoke yango mpo mwana bima ntango ebandaka eyokaka te batienga mai wana ti batienga yango na ba 10h30 ba 11h ti tokoma 15h30 donc travail vraiment ekomi douleur ekomi intense ekomi ntango mwana abima ntango ekomi ke mwana abima bandeko bafemme sage balobi na ngai mama Charlotte mpo bayebaki nga na hôpital wana babi kobota na perfusion ezalaka matata esalaka pasi na répondre bango na bi bapasi onga na si na moni nasimba kutuba nango te mais on ayebi ke nazopesa vie kala te nazomona kutu mpasi wana te bandeko na ngai na 15h30 le 1er avril 99 naboti mwana na ngai liboso bobi ye mta filma ngai nabengaki ya Obedine Obedine mwana na ngai liboso bandeko mwana na ngai abotami jeune fille na ngai bandeko après 3 fausses couches nalinga nabela liboma ya esengo mwana azolela mwana aza na bomoi abimi na libumu na ngai bandeko na ngai nabota na 15h30 nakanga misu ke nalalira moto aboti boye ape fatigue wana lalinga nalala te nazaka na bebe na nga boye moke nasimbi bebe na nga soki azopema nasipi ma couverture moke nasimbi libumu mwana na nga azopema bandeko na ngai lelo nakobeta lisolo oyo nazoseka mais soki nazongi na époque wana ezalaki expérience moko très traumatisant bebe na nga aza na bomoi azopema bandeko nzambe aza na bomoi yo ondimaka nzambe te na oyebisa wana pokwa na lelo ke Yesu Masiya aza na bomoi tambola sembo banga nzambe totolekisa aire na biso pour rien na ba distraction
oloba Maman Charlotte a côté oui naza côté ya yo tout en incrédulité naza côté ya yo tout en mutema makasi likabezo umela parce que mutema wana ni kopesa ngo Yesu Masia to ni kofungwela ngo Nzambe akota na kati ta sala misala na ya malamu na kati na yo bande ko ngai obedi na botami obedi abotami nouvelle na ya kobota epanzani bandeko ezalaki likambo mukolonga na botaki na famille na ba connaissance na belle famille na mobile na nga ezalaki journée moko na ebisi bino ya kosakana te journée yaki ya kolela kopambola Nzambe bolamo Nzambe lekebele bolamo Nzambe elekebele bandeko na ngai na bimi hôpital na pyjama okane na quelque chose lati moi super non ngana ba hôpital so tina poto na boti ba na ngade magana pyjama tellement que pour nanga ezalaki importante na lata po oliba ya zo kuma na libaya kala tenga bito kene ndako ba mabaya wana botikela nga ba mabaya ngai cadeau na zwe leki za tellement précieux leki bolambo eleke bele Nzambe tozo ngandako tozu voiture tomati tozo ndako na bébé na nga na maboko bande biba ke ka liki na nga boya kitakate témoignage ya Maman Charlotte na ninge édifier mutu moko na baki na obanda na émission ya Grâce Maison na kotia témoignage na ngai na kati po eza mulai tala ka eloko sali 3 fausses couches et ko la paix ko sota une semaine ata 5 émissions na le bilaka Maman Charlotte ndalali ko encourager yo tia elike ne pa na Nzambe ko tia elike pa mutu te ko tia elike pa médecin te ko tia elike na pa tata mo sita na mbongo ebele ko tia elike pa no ko tia ko manga na poto non tia motema no pa na Nzambe s'appuyer na Nzambe il est capable ya ko changer situation na yo aza capable ya ko sala même ko leka o sala ki na bombe ya Maman Charlotte il est Dieu il est capable Maman Charlotte aboti obedine après 7 mois bande ko na tutu zemi mususu na yeko bota mwana ya mobali na jeune garçon na nga moko ta na boti mwana na nga Nzambe apangoli tinga mpinzoli nazalaki na mwasi apesinga mwana mobali Nzambe na kumisi yo na ye na poto na ye kobota bana mosusu mibale jeune fille na nga osa 20 ans okala te ibango babotami awa na jeune fille na nga mosusu aza na 16 ans epaka moko filme ngai ya Sara aosa ape 16 ans kala te Maman Charlotte ana bana 4 Nzambe apangusanga pinzoli témoignage olelo yoki yango parce que Nzambe asaki bolamu elekaka tellement ebele bolamu Nzambe asalaka edaka tellement kaka ebele ezipi badouleur ezipi kolela ezipi désespoir ezipi na koti doute ezipi biloko tu wana bolamu Nzambe dominer lelo yo oyoki témoignage ya Maman Charlotte Maman Charlotte ata une battante épreuve wana nelekaki nango na vie na nga bandeko na ngai yango mte komisi Maman Charlotte aza lelo ekembisa ngai nazalaka mwa kolembalemba mwa baboye me Nzambe asali ngai mwasi oyo nazali lelo Nzambe asali ngai mwasi ya lokumu oyo nazali lelo naza lelo na mobali na nga tobanda na ye depuis bu jeunesse na biso naza na bana na nga 4 dans la ndako na biso nga na ari mokumble po bato bada bambinga baleki nga na mbinga bana na ngai toza famille béni toza famille toyebi Nzambe toza famille tozo kosalela Nzambe toza famille toza soudé yango na sepelaki na émission ya liboso ya Grâce Maison na partager témoignage na ngai elongo na yo na partager témoignage na ngai elongo na yo papa témoignage na ngai elongo na yo mama ezaka kobota te na lobe kotala pe maladie moko bozwa nango eza maladie moko incurable mais na obisa oke Yesu Masia aza capable aza miracle aza guérison aza solution kangama na Nzambe longwa na ba distraction longwa na ba biloko ezanga tina kangama na Nzambe likambo na yo mutu akoprier lokola yo moko azate likambo na yo mutu akofandela nango na jeune prière azate lokola yo moko kota ba prière luka Nzambe longwa na distraction longwa na makambo ezanga mituna makolo bondela Nzambe kangama na Nzambe tia foi na Nzambe Nzambe akosalela yo bikamwa vraiment beau s'abonner belé na Grâce Maison beau partager témoignage oyo bokozwa ba émission na Grâce Maison en tout cas presque donc je crois chaque après des jours bon nous toujours ba émission il y a ba conseil tout le makambo belé na Grâce Maison to ko sala makambo belé na Grâce Maison vraiment beau s'abonner belé déjà je crois 700 et quelques
Ce qui est parti, il y a ba koya liboso, to bana kosala ba live na biso. Kota mama, pesa di kanisa yo, to ede bana na biso, to lo mwana bo, na distraction, to yaki na poto, to profiter na makambo ya malamu, to profiter na ba makambo yo komema biso musika, to lo mwana ba fertilité, to komema biso nil pa, ko zo sa yo sima. Le temps on doit la babilo kozanga tina, ezo edo to kene liboso, to s'intégrer na makambo ya malamu, makambo mabe to lo mwana ba vie na biso. Vraiment ezalaki témoignage à maman Charlotte dans le but na bino vraiment mokondalo la apambola bino générique ya émission nanu na silisi yango te émission na otia nkamba na moko mais bon mona ke avant émission le kana vous na générique lokola ya grâce cuisine vraiment na komi nanga na suka na sepelaki na partager témoignage nangé longo na bino vraiment bo tika ba commentaire na bino ya malamu bo kangama na Yesu Masia bokomona gloire na ye vraiment na komi nanga na suka ezaki témoignage ya maman Charlotte nzambe miracle ça na vie na ngai naza mama ya bana 4 na vie na ngai nazwa grossesse 7 fois na maboko naza na bana 4 en bonne santé na pambola kanzambe mikolo nyonso pour la petite famille na ngai vraiment nzambe apambola bino na lobi na bino bonne soirée wana tomonani à la prochaine bye.